conseil to pe na ba o ba olanda yo ba conseil na comportement to pe na mboka na biso ndenge bozomona en général mambozo le kana na politique na vie sociale na makambo nyonso conseil nini yo koki kopesa na kati mutu na mutu se ressentir atika kopesa matoi na makambo azomona clair te selo ye azomona lango clair atingama mutu lokolanga na piaka misu mingi na makambo ezobimisela nga lipa na 100 francs nde na kangama nango oye talinga te na koboya yango te na koyoka pona information na za mutu mukili mais ça n'a rien à voir nanga na kotikala kozaka na tante kofandela TV kolanda ba dialogue oyo kobimisa masolo ya français mais na suka 100 francs na maboko ezati batu mingi bakoyi na ba manka bereru wana nde bimisi koma yo chamwa si na ndako opesa mwasi promesse politique c'est la payer bonga bongo fufe kita toza mais en attendant pozo chaba na 8 9 siko bana somoni combien de bana bakoli na manka kozanga miliki na kisasa bazo kufa ba prématuré boko sela ko baloki bango quartier to kota bandoki baleki trop mwana na banda bota macha kola ta phosphantine pamba bandi o melisa ye talabere yo mona no melaka cha miliki te yo kutu micha miliki za so beti ko po bina 20000 francs ndo question ba en frère ka 300 ozo kanisa o kanisa et puis ko sala miliki ya 300 tala ba kopo 4 on doit kabola na batindoka ye moko ko kabla ka mto sa mi kwa bato musiko somo na ka pembe soko sa makila pete melati na ko leka pulu faiza te ya rouge kanga libumu bato ebele bazana erreur wana to mona bango na meriti keno taliba en vrai ka 300 mais atela ngo deux kopo e bomi na bendisa miliki nyonso etikali ka pembe ko le fufu bato ebele bazabongo kana melile bon na mona moko na mateka moko babwaka yana balufu we mateka mo batenga ofelao mateka mo ezaka mafuta moko ya lulibo na mona moko asombili pa akesoma de mateka mo soka zoka wapi boy hein soka chefo mona soka so melanga angaka bi mateka lokwa mwana lesika mateka fe kanga metia yokimo lipo ezaki na bera lokuba utara okokufa na diarrhée okobimisa michopone bata moko kwesa ngona wese sa oyeba o kama zo kemota bende musombo zo ka zonga milia lo bino bolia kabino tala tona mboka moko na peso conseil longola complexe ya nyos vivre ndenge za soki simbi omoninga na nationalité ngaso na zana mbongo muke na kota malewa nyo na bina yo nyoso malo yo komona fonga na kokota et puis na koninga malewa na mbongo muke bachelanga na sana mbeleti d'abord de kota li na malewa foka mwese malewa take wa na tembe tono kota méchant de nos côtés, on a bon maman ça niña oh te kuna te na luka ozana pondu bilo na lobane kaka we okay weza wana takamades est-ce wana pondu wana wangila ozana onini weza wana dongo yungo so kama o fatalo bien baluka oh nani na tuna lo sotin esthétique wana je dépasse ozana kwanga wana fufu oya makasi. Est-ce que masango ekota kebele na otuna kwa détecteur so salo mitifa kangayo yo to tuna mutu boy imoka papa onani et puis ko tana sana mbele te so tana sana mbele na kolia te o S10 o kosinga fo luka sana kopalo batu musuba aliela basukula metika na sola ndunda bani ya baninga na nga basani wana po basana kopane charge ka trop wata zo tana 8 ans zo chelanga wana baka kana simu mkonyo zo changa na zo bayaka mkemya hata ndiki awa akokufa na emission talanga ngana mama na détecteur yo et puis tango zo tana zo tala so ndo talanga na kimisi mutu pona moni sese ba kisana yo so moni kete na ndo kosoka mama est-ce que bimbongo na pesi yo mais on pesi nga 1000 fat mais 800 oh 700 euros c'est vous avez échange d'argent 200 ngana ko salo tala na bisa yo dans un pays moko sonne ça te vie tala na omena vie soko za mai bakokunda onoki bakosi famille yo na vie foza la maman na technicien et simbi te toke ngaso na mbongo muke na saka masekati ya tongo ta somenga seti ya tongo loba na zipenda bénéfice na yaya na ya poko poti aza kwa leki kolende yaya somenga saliti na tongo seke na yaya de mois 2000 moke za openda ko bombanga ngako sati na fani na toba la poursuite de rien na zuma 1500 na ngabo nando salati somoni ka bandi yelanga Lipton sona nyongono ya kosenga seke na kofuta ponga somba ka Lipton te na senga mingi ba mai tia bato batika na lopangu na batisu mai na ningisi atesangi moto ekoma ka muilili ba santi ke ti yango solo bimilo bokolo nganga moko olela ngango potunela ngande ko nango
apesa ba schéma tala oza mboka moko so ebite talo ngaso na mbongo mukena no so mapa moto te et puis obunga ngate so na piaka moi si mapa so ka kiti mapa na zo pono kanso ko mutu abongisa milangi ba kasi na baki na ko pona pena ya kilo yango yo ciao na zo pesa ba schéma tala na kana so ni te kote wana na vi po na bike kuata vi ko koma mpaka iza pete nzela ko lekela so chelo lendo okukundama tika lolendo na lero lolendo akaizaki bien soko rate fufu mamali ke bengo na te botindela mwana yaya boza sakana ekuna oyebe ta debula badi lelo yo sakana ke pa tata mwasi okendo komba tipo kwa olia ine olia kuna likola fufu ape bakosa alali na lelo awa po fufu ebeli retard okende ndenge pe bino pe manka o ndaka ba mikumbe yo matitala kisase baby ngam na zepsa yo koyana boboto yaka nango kalate awa chanzambe liboso toke biyoka yoka kanga matwe makamba politique tika so zamba saka na politique lande bolika sefa so kite keba azoto na distraction mobile asala ke loko tameme comme cela politique ofunga makola boto mwana te ngam na bisio lelo so landinga bien landa coopérant o azaka mutato du jour amona ka férié coopéra bengama yoso mona coopéra ba délivrer une église tambola porte mona jamais coopéra côté na l'église ba délivrer tout du jour non ba no frère soko za goy au moins quoi qui ça ba kinelo ko kinela tala omoni aw na opeso conseil ko koma mpaka eza pete nzela ko lekela faut za courager longola soni cha mutu na kopi batela opianga raison nzambe apesa ka fait vert na mututu okoza loboma batu 100 masume kangama yo mais soko ke na kopo beti kopo mbongo obo rolando po oboma yebele ebele ba biango te mais comment to ke bata ma église na sima mabonde li metokanyi maboko okomo tuna nzamba ponelo misala olaka kinga na janvier to komi juillet nzambe nanga yo ni koka ni aveugle oza kwanga yo saka na via nyama lokola fulmina na bam aboma nzoto ko bomba bana na eba kola bongonga tala soko zo kanga opianga raison l'administration donc on makambele kyo kilo na banzo saka soko monika mambongo moni ngana ko kabalaro te saba folar et puis au côté ne kiriwana yo benga folar yo bité ko faut na 10 000 faut les kana 1000 francs afo comme na 100 000 bomba 10 000 to na ba famille pauvre sange compte okoli na mawanzam batu misuna tingao to ina telemi boyo ngamo kolonga ka mutu makolo tata mwasi o mama leki o yaya o ki na sakabi bamba lokwa soso bakate bele ndo mona ngao voilà bango na zo na ba vérité mo beti na kopo si $20 bibi na coin ki sasa yala biso na coca moyo ten sana meri debu yarte na coca cola la tena mesana be banda kala so moni basi malobe bele njoko banyonga mapa ma fifo futa kate kako tshela wana banyango futa kayo na zo na ba tala to zana ba vantine ki sasa sa yona so chez ma vie faut yebela. Voilà, wana Steve, ça pasteur John, wana lité ya péteza qui pasteur John toum déjà au na suka balandi na biso bazolanda biso na minito yo nini ko ebisa bango ba s'abonner sous massivement na Toronto Africa. Ba s'abonner ka massivement na Toronto Africa TV, to le pété yango. Ngana tiaka na système facile pour comprendre. Ah eza mukiri ba chaki yo ko tshelo kwa ba chaki ye. Kozala ngambo ko tshaka baninga panzi ko na place passe ça partout nani abongo betela ke telo kamba tukutu babonga bakabaka bien te bongo biso biso batakwata de lokana kabele ke o mardi faire hotel nga chaque jour fufu nanga kitaka liko na yo na mona batebele soko benga ya katolia akomi partenaire libela mke kandeni ko na leka ibe na kotelo pa moni fufu na mo zela turo na ko fufu nanga pa na ko tyango na sani undana ketikela mutamaladi na ndimina tama na lokwa bombi tina kozongo la linga na kabwani makama mikolo vraiment sur yokinga base na vie courage na favoriser jamais goy mais vie personne ba difficulté mais comme le rabiso ko forcer te vandanya sur moni clarté aux anzete langa momi kuti na mbula mayo renye ezate batama et puis na vie ko ka sonité na cop ngato moni nga na veste cravate na moni kamie kami na zéro na rotindika bénéfice ezana na ko sauver yo saka na ngaya yo moni nga bipanga ngana mutu ngana mama na taka na bisa ko fretala ko landa confiance batunde ba pesa ko mbote te tango ba mona ko na kopo zo sala nde ba zo pesa valeur mukolo ko kata na kopo na pa lichope ye tika la pia ko mona même le ki no propre ko katelo lingala pona biso vérité ko landa ka te na ba no makama mikie na vie ya na musala soni za la kate onyo so monike ezo tuta motema 15 jours ko simba tingama o ko pia ngara zo le lobité mingi ba kantaka
pour so comme ngana million na banque de respect yete ngana ko ke cop ka te à $50 bino boko mona ngotina te mais ceux qui moi si na ngana bana baza bazo sepena ngake tata malam suka na ngango wana libanda na koza na tanga te mais pas na biso ba mona yaya zo bate ya na biso yeyo na zaka yaya ke bana vie landa peso ba peso lokum na peso conseil ko bongeze lamba te non mona mutala te lamba sika na vilité mais simbi etenge lamba tombola me fandi pananga foye est-ce que ba to asala mabala alliance bango to mabana boloka bala to ba pete esimba makasi yaka to fande ko tsabana te alors biso to batata ba foye ba schéma en tout cas voilà pambola na le labino tout fort na bibo s'abonner massivement à la chaîne Abisso Toronto Africa TV Nzambe apambola vraiment Nzambe apambola chérie nanga Blandine gros bisous William Anona Wumela Zino ça fait la double nationalité ya yo yango wana Marco Boossi Amina Makamba Nana Masiala Bambote Belé na Pesibino le consul honoraire de l'Ukraine au Congo Faustin Ngobeya Wumela ndeko nanga Virgino Bambote Belé passe boza donc il a le bina lobate et belé vraiment Nzambe apambola na yo moko tantini Tatiana Mwape na cameraman na biso na mona ke chaque photo zalaka J7 Tanganyika bas la Tanganyika la kité Tanganyika kaka vraiment au boutique ali Nzamba pambola na bato bayaka na pesibino merci mingi balandi na biso nyonso bao balingaka Toronto Africa TV na pesibino merci mingi na pesibino merci ba fan na biso nyonso na ibolela biso trop bao baza na Londres na Paris na Canada na pesibino mbote na pesi J7 Tanganyika na sima ya caméra oya sara ke image a bien vana na Toronto yewana na pesibino ba mbote belé sans oublier ma maman nanga mote ma maman bana maman Marlène Nadia qui na vuidi na pesi bambote belé na pesi papa nanga papa pasteur papa Manu qui na vuidi na pesi pe bambote belé na pesi na pesi Zola Kiluta américaine noire depuis Paris bambote belé maman nanga maman abota Tatiana Mwape na pesi mbote belé bisika zali na voyage na Isabelle Mwadi na pesi papa nanga papa Jean-Claude Muilambwe na voyage na bango na pesi bango mbote belé ba séjour na bino malamu na pesi ba nyonso balingaka Tatiana Mwape de la presse mbote bobo s'abonner massivement na chaîne na bino ba bi Toronto nde makambo ba bi makambo bien vendu na Toronto. Bah, surprise, il y a bien vendu à Toronto. Donc, abonnez-vous massivement sur Toronto Africa TV. Vous n'allez pas être dessus. À la prochaine. Merci.